na molongo ya bato bazwangolu na nzambe nakoki owanga na te naza na kati natomboli maboko na ndimi na motema mobimba na ngai yawa ngolu na ngolu misala nekulusu ememelinga bomoi na meritaki teo na makasi ya nzoto Yesu yaka lisusu koza na motema oyo kiti ya bokonzi ebongisi na yo mosantu alola Yesu masiya soki osali te soki osimbi te bongo soki olobi te ayaye soki opesi mbote na bino nyonso balandi ya émission na biso donc kombo na ngai Alice Atal TV bosabone massivement bokozala dessus te lelo tozolobela Congo mboka na biso Congo makambo nyonso eza kose passe soki eza bientôt mabe pe nazanga moko te naza na invité na nga spécial ye moko muta kose présenter donc bosala te bosabone massivement donc ezala bien makasi. Bonjour papa. Bonjour maman Alice. Comment on a Junior Banda. Oui, la Congo Libanda. La Congo Libanda. Mingi toyolo bela mboka na biso. Mboka na biso Congo makamweze le kafuna na mboka na biso biso batoza libanda zo sala biso pati. Donc toki ko vanda boete to kanga monoko donc tellement de patrimoine na biso il faut to ya to lobela mboka na biso Congo. Yango moninga na représenter. D'accord. Ndenge bolandi ye eza papa Junior ye nde mutakolobela biso na masolo etali Congo. Donc naza na ba ni nanga lobelaki tokobanda na procès ya Cameroun. Selon yo makamba procès o ndenge ezoleka na bokolo bani na kati est-ce que eza jugement moko ezokatama na ndenge ya bien na odepite to eza biloko moko ya batrafic eza na kati? Ouais, merci maman la question tuni ngai makambo oyo ya procès ya Vital Kamerhe eza tantôt politique tantôt apolitique. Apolitique par rapport à quoi? Vital Kamerhe bapesaki engagement ya kozwa mbongo ya mboka mpona sala misala ya mboka. Juste là, c'est biso 100 jours à chef de l'État et kosala pas même une année. Mais toyo kovanda toyo mona ke mosala ya mboka au président de la République apesaki mbongo basala mpona 100 jours eza kose réaliser te. C'est pour cela bazwaki ye nanu comme détenu bayoka mbongo ya mboka oyo azwaki asali nango nini esali nini depuis ce temps oyo azwaki mbongo eloko nini yango a réaliser. Bon baye kotala à partir ya makambo nyonso wana asali eloko te ibale bazwa ye baattendre ye afaire montre na bato eloko nini oyo asalaki. Mais toyomona na kati ya jugement ngo on dirait eza na mwa louche na kati comprendre. Vital Kamerhe ce tozolande bien juste là Vital Kamerhe azobake aza innocent azwi mbongo ya mboka te eloko nini yango ezoprouve ke ye nde moto azwaki mbongo ya mboka. Mais lobi nalandaki jugement ndenge ezosalama bajuge juste là bazozwa ye comme non coupable nanu abimi coupable te. Tozozela balobi tribunal eza lisusu le 20 tozozela totala soki nini yango ekoarrive. Mais politique eza dynamique ndenge eza wana makambo eza ebele na kati ya politique oyo na kati ya affaire ya 100 jours eza na kati. Des fois bato bazolobaka te président de la République azolinga enfermer Vital Kamerhe par rapport à candidature ya 2023. Mais des fois bato mosusu bazolobaka te il faut bakanga Vital Kamerhe mpona ayibi mbongo. Bon biso nyonso tu tozotala etanke bana mboka totiki kaka justice congolais esala mosala nango. Même Bible ezoloba la justice élève une nation. Soki justice congolais eza fort bakolakisa biso de quoi baza capable po barésoudre problème wana. Yo na kokoloba na ka ya Vital Kamerhe. olobaki eza apolitique na politique
wana outi kolobela biso côté politique et bon côté apolitique au kolobani. Oui, apolitique na koloba par rapport ya misala oyo bapesaki ye misala oyo bapesaki ye bato ebele bazokanisa lokola ke asalaki yango te par rapport ake ye mpe aza candidat en 2023 comprendre yango nomonaki abandaki kofone bamisala baosala misala maleme mpona abimisa mokonzi ya mboka bayi mboka ke mbongo bapesaki nga mbongo tozwaki tosala yango misala te mpona na 2023 barejete moninga na ye Félix Tshisekedi yango moni ke makambo yango tantôt eza louche tantôt eza politique tantôt eza apolitique donc au juste là tozocomprendre te mais tosengi kaka na bajuge ya mboka oyo ya biso Congo oyo mokonzi ya mboka tie bango apesi bango confiance bakata makambo wana na ndenge moko elongo bani poso bakata wana elongo moko elongo bani te ekoluka peuple congolais atomboka abima libanda asala désordre donc eza jugement moko très sensible mpona ekoki mpe koluka bato base révolté à partir ya mboka désordre bima makambo ebele donc il faut kozwa makambo wana na tous les deux sens na tous les deux parallèles tozango apolitique tozango donc na tous les deux sens elo na koloba mais selon yo président azosala mosala malamu to azosala mosala malamu te po tomonaki depuis abandaki tozovivre kaka na bapromesse bato ya dollar eza élevé donc makambo ezobimabima toujours ebele selon yo est ce que vraiment azodirige mboka lolenge esengeli to aza na balese aller to eza ndenge nini okoki koexplike biso. Merci maman mpona question na yo esepeli mingi otulinga question moko malamu question moko kitoko mokonzi ya mboka ndenge aza wana azotravaille tout comme pas kotravaille te nakoloba ngo en deux sens comprendre mokonzi ya mboka aza na volonté ya koaider peuple mokonzi ya mboka aza na volonté ya kosala mosala mais eloko oyo ezosala ke ti sikoyo peuple congolais ase retrouve te eza par rapport ya coalition oyo akende kosala fpkh nde eza koprene mokonzi ya mboka akoka korealize bapromese ne oyo apesi bacongolais te juste là bana Congo nanu basepeli te jamais nakokoya liboso ya télévision to liboso ya miko nalobaka te mboka ezokende malamu te wana nakosi bayimboka baza na posa bamona ndenge mboka ezotambola malamu transport ebonga dollar ebonga bato bana kolia bien bana batango fele hôpital ezala ofele nde oyo bana mboka Congo bazozela na moto ya Antoine Félix Tshisekedi jusqu'à maintenant tellement que non asali yango te epai ya bacongolais jamais nakokolobaka ya mokonzi ya mboka azosala malamu tanke bacongolais no baza satisfait te elonga nakokoloba ya place wana yango vraiment et en plus pe natalaki émission moko boye babandaki kolobela makambo ya président abandaki atiaki mwa association moko edistribue biloko me bapesaki biloko ya malonga te mais ifalaki bato population eleka liboso ya écran ekumisa président ke président azosala mosala malamu boye na boye wana mpe yo kokotisango kaka keza makambo ya omoni baaction ya chef de l'état ezali normal il faut aider peuple na ye peuple azosouffrir peuple azolela nzala donc peuple bacongolais baza kosouffrir surtout biso toza libanda tozomona bandeko na biso nde baza kosouffrir kuna na Congo ezosala biso pasi makasi malgré tout biso toza kose retrouver a libanda me bandeko na biso baza kose retrouver te biso tozolia tozolata tozomela vie eza calme makambo oyo tozomona na bamboka libanda tozala mpe na posta ekoma mpe na mboka na biso Congo soki président de la République asalaki action wana oui c'est bien bon eza devoir na ye ya kosokipe na peuple na ye mais le problème c'est quoi bato oyo atie na pouvoir bato oyo atie na baposte ya baministre est ce que bazoyede chef de l'état na baaction oyo azosala est ce que bazoyede bango baza na poste banuire chef de l'état par rapport ya groupe politique na bango bazali jamais bakolinga baaction ya chef de l'état ekoma ezala bien na miso ya population tandis que bayebi ke baza na rendez-vous na 2023 élection ezali bango mpe baza na posa bazala bakandidat na 2023
yango ozomona bazosala de toutes les façons baluka moyen pour nuire président de la République so banuire président de la République bon bazwa avantage à 2023 donc soki mokonzi ya mboka asalaki action na wana ezali mpona peuple congolais eza bien mais esuka kaka wana te olobi te ke soki apesaki bato biloko kolia te congolais eza na posa nano wana te congolais eza na posa ke te abana kovivre chaque jour bien eza kaka action ya moki asali wana te esili te congolais eza na posa ke te abana kolia bien abana kolata bien azala tranquille transport eza pasi imaginez vous mboka lokola Congo bato bazodefa lipa na ntongo lipa kolia bazodefa ngo na ntongo mais c'est grave imagine neti lipa na ntongo bato bazokende kodefa lipa ezalaka te na mboka nayebisi yo ke mboka Congo tozodefa eloko lokola tomate ya linzanza bakata ezalaka te le peuple congolais azosouffrir peuple congolais azosouffrir kai biso bato toza libanda il faut toloba soki bandeko na biso baza kuna soki tolobi te banani bakolobela bango donc mboka na biso toza tokanisaki lokola tozwi mokonzi oyo akoya kolibere biso mais jusque là mboka ezoke malamu te yango nde totelemi mpona koloba ke mboka na biso ifo ezala libere mboka na biso eza prise en otage na bato moko boye basala groupe na bango soit disant groupe politique bazobenga yango parti FCC bango nde bazosouffrir bana mboka bazokontinue kosouffrir Kabila asali 18 ans de pouvoir Kabila Kabange police asali 18 ans de pouvoir eloni ya malonga atikeli biso toza toujours kaka na kosouffrir bandeko na biso bazosouffrir atiki même pas hôpital à bien atiki même pas baekole à bien atikeli biso nini moko oyo toza na droit ya koloba toza na droit ya kotelema mpe kolobela mboka na biso Congo tokoki kotika te tokanga maboko totalaka makambo wana ndenge oyo yango moni na ye liboso na yo mpona koyebisa yo soki il faut tolobela mboka na bandi bozolanda ndenge ndeko na biso junior azoloba donc ebongo mpona makambo ya manda ya Félix Tshisekedi façon ozomonela yango estce ye mpe akokóma na système ya korenouvele mandat to akosuka donc ozomona yango façon ezo koévolue ozomona ndenge. Merci maman journaliste ya motuno otuninga esika oyo na koloba boye mandat ya président de la République ezalaka une année renouvelable. Donc normalement, mandat président, une année, 5 ans renouvelable, pardon, excusez-moi, Balandi, 5 ans renouvelable. Donc soit ça dit 5 ans, à vous renouveler sous 5 ans. Donc en tout, ça fait 10 ans. Mais, Nali Makambo Nenge Zokende, Félix Tshisekedi a vraiment la chance de doubler mandat par rapport à Oya la Kakabana Mboka. Na propagande na ye akosela bana mboka juste là bana mboka non bamoni eloko côté mais yo kanisi vraiment que est-ce que ye vraiment ndenge biso tolobaka mboka na biso za pouvoir ya peuple pour le peuple par le peuple est-ce que toza na droit wana ya ko imposer Félix a renouvelé mandat et au cas où a renouvelé mandat est-ce que basale la vraiment définition wana ya pouvoir du peuple pour le peuple par le peuple. Oui, c'est ça. Et là, vraiment, pouvoir du peuple par le peuple est allé. Biso ba peuple congolais, biso ba imboka, soto bito bimalibanda, tout élément. Na bité soko to la mikolo information na Mali pe bazo télémela président de la République na bango. Na mai oyo eti na Mali ba to sala soulèvement populaire. Ba imboka ba télémi pona koloba na mokonza mboka o azosala eza malamu te il faut à changer. Ndenge moko pe na biso d'ici là tozokende le 30 juin 1960 tozosala 60 ans depuis Congo ezwa indépendance eloko nini ya malonga oyo bacongolais babénéficie déjà après 60 ans mboka na biso ozokende kaka na baproblème na bapromesse tozoyeba te mokonzi ya mboka ye nde aza le garant de la nation ye nde moto azoattire population na ye siko eloko nini oyo abombeli bacongolais après 60 ans tozofeta ngo le 30 juin awa eloko nini yango bacongolais bakosala pierre oyo kolakisaka te depuis tozwaki indépendance après 60 ans makambo boye kosalami donc nyonso wana ezosala biso pasi ezosala biso mpe mawa yango omoni totelemi mpona koloba
Non, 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 trop c'est trop. Il faut mboka na biso échanger. Mboka na biso koki jamais ko continuer kaka na makambo wana na banomali wana ekotinda te. Et bongo, est-ce que eza malamu ndenge président na biso akendaki kosangana na parti politique ya FCC Cash? Est-ce que ezalaki vraiment initiative ya malamu to mpona yo omonaki yango eza mabe? Bon, côté wana nakoki korépondre o ndenge nini. FCC Cash ezali parti politique basali coalition. FCC eza parti politique ya bayi mboka Joseph Kabila na Cash ezali parti politique ya ye moko mokonzi ya mboka. Basalaki coalition wana mpona koya kofaire souffrir bana mboka te. Basalaki coalition wana mpona koya koaider peuple na babesoin au peuple aza nango basala baposa oyo ya peuple. Mais toye komona na kati ya FCC Cash on dirait rien ça ne va pas. On dirait il y a un mal attendu na kati bazoyokana te entre bango. Eza na ba ordre mosusu oyo mokonzi ya mboka apesi bazolinga koexécuta yango te. Eza na makambo mosusu oyo mokonzi ya mboka azoloba bazolinga koexécuta yango te. Ça veut dire que eloko wana même Bible ezoloba bato bazotambola nzela moko so bazokana te bakataka loboko. Biso bayi mboka biso bacongolais peuple congolais tomoni ke FCC Cash eza na intérêt moko te ya population to ya peuple congolais na kati. Donc mokonzi ya mboka pana nga choix oyo asalaki ya kosangana na FCC Cash eza mabe. Likambo ya FCC Cash il faut epanzana bapanzana mpona peuple congolais azwa moyen ya korespirer azwa moyen ya kojouir na makambo ya mboka na ye. Lelo tozomona bapoliticien bazoleka na télévision kofinga mokonzi ya mboka koloba boye na boye. Bon toboyi te toza na kati ya démocratie. Bien sûr okoya kokritike mokonzi ya mboka malgré tozokritike mokonzi ya mboka mais sala misala emonana. Biso tokanisaki FCC Cash ou bien FCC okoya koapportele biso un plus. Mais le contraire toyo komona sikoyo na kati ya terrain baye susu koboma biso nde lisusu koboma. Biso ba peuple congolais mo ba $1 oyo bandeko na biso bazozwa bazofuta bataxe bazofuta bafacture makambo nyonso wana mbongo wana nyonso ezokende wapi? Peuple congolais azosouffrir. Toza na posta mboka échanger. Mokonzi ya mboka azotala azomona. So azomona ke te coalition FCC Cash ezosimba te. Aponzango apanzango esila. Atala intérêt ya ba peuple congolais, atala intérêt ba congolais, atala kaka te avantage na bango, bazwi ba poste bazolia na basi na bango na bana esili peuple congolais zo souffrir. Wana nde toboyi. Soki ezali tio toboyi mama toboyi peuple congolais zo souffrir tolingi libala wana te. Libala wana il faut epanzana na FCC Cash, il faut epanzana mpona eza na intérêt moko te ya peuple congolais na kati. Soki intérêt ya peuple congolais ezalaki na kati nde tungai tondima. Bazowela ba poche na bango, bazowela ba compte bancaire na bango, ya basi na bango na ya bana na bango, peuple congolais zo souffrir. Et tant que nga peuple congolais, et tant que nga congolais na boyi coalition FCC Cash mokonzi ya mboka il faut azwa décision ya kopanzanga. Mais est-ce que mokonzi ya mboka akokoka kopanza libala wana ya FCC Cash po toyokaki ke abimane présidente eza nde FCC moto esalaki ye azala élu yango wana même makambo nyonso président azosala na volonté na ye te mais na nsima na baordre ya KFC Cash wana. Mais est-ce que mpona yo vraiment président akozwa courage ya koboya libala wana? Eloko na kokoyebisa merci d'abord mpona question na otuni ngai. Eloko na koyebisa yo eza boye. FCC Cash, FCC tout d'abord eza parti politique ya bayi mboka Joseph Kabila. Cash eza parti politique ya ye nani Félix Antoine Tshisekedi. Tolekaki na bavotaki. Comprendre que ce soit que bango ne mutu bachaki ye Félix selon bango nde bango baloba oyo nganga na yebi bokonzi utaka pa nzambe. Donc bache mutu étant que président de la République eza nzambe nde mutu akomi ye mpona bango balobi ke eza ye
mpona kopanza coalition FCC cash eza mpe facile te eza na mibeko oyo ekomami na cour constitutionnelle eza na mibeko oyo ifo kolanda na parlement eza na bamibeko oyo mokonzi ya mboka akoki kosala mpona aboma eloko wana eza na baprocédure ebele. Par exemple procédure ya liboso na kopesa yo ndeti totoka ndeko na biso nani Bahati Lukwebo aza na AFDA ale Bahati Lukwebo alongwa na FCC ndenge alongwa na FCC bongo minute oyo FCC eza lisusu na majorité te FCC ndenge baza wana baza lisusu na majorité te na minute mokonzi ya mboka kosala nini mokonzi ya mboka akoluka acha mutu oyo akoluka azwa majorité na kati ya assemblée soki mutu wana azwi majorité mutu wana nani azwi bato na kati ya majorité nde kosalaka mokonzi ya mboka asa sorti na libulu to na kati oyo FCC akangi ye soki asali bongo te nakoyebisa yo mokanda kaka kokontinue na kozala makambo boye tina fe ya manda na ye akoyela biso lisusu makambo mosusu tete bomoni tala nazalaki na bato bampeshaki ngai mpona kotravaille bopesa ngai lisusu 5 ans yango tozobelela déjà na minute oyo toza nano na 2020 totikali na 3 ans to 4 ans tozobelela tozoyebisa na mokonzi ya mboka soka koyoka biso soka kolanda biso message oyo tozotindela ye coalition FCC cash eza na intérêt moko te mpona peuple congolais eza na intérêt moko te peuple congolais azosouffrir yango tozosenga na ye aboma libala wana il faut ekufa bokonzi moto apesaka yango eza nzambe l'élévation vient de l'éternel nzambe nde moto aponaki ye azala mokonzi wana donc c'est à lui de prendre des décisions azala ferme na badécision na ye trop c'est trop peuple congolais azosouffrir elo nakokoloba yango. Bon, merci balandi ya émission na biso tokomi déjà na suka donc eloko na koloba eza kaka ke toza pays moko toza béni epai ya nzambe totonda richesse totonda bomengo mais peuple azosouffrir pourquoi po bino badirigeant peut-être bozoyeba façon ya komemela peuple congolais te donc eloko naosenga bino vraiment boyeba kogérer baconstitution na bino baparti na bino pour efacilité biso mpe toyeba na kosurvivre lipe ekomi cher bazoke ekomi 100 francs to ya dollar emati ekomi soko otindeli ndeko no mbongo na kine ake récupérer na banque bazopesa na to na bango moko ya 90 mais epare ke libanda to ekomi déjà na 18 000 francs donc babiloko nyonso wana eza bien te vraiment boyoka peuple congolais ndenge azolela boyeba mpe kochange papa junior soki oza na bato koki kopesa mbote donc merci mama Alice na ndenge oyo yaminga na émission oyo nakosenga lisusu merci ezala kaka mbala liboso te nakosenga ke ebana kozala mama Alice na oyo osali ngai merci na émission na yo tolobela Congo nakosenga na yo ezala mbala suka te ezala habitude oyaka tolobelaka makambo ya Congo nakosenga baoyo yanga bandeko nyonso tu merci baoyo bakolanda biso ndeti na mosika napesi mbote na mama na nga Godelive Kapinga napesi mbote na baoyo yanga bandeko nyonso bakolanda ngai peti na ngai Jetro Yombe na Zor napesi mbote na mwana na ngai Nartan Banzadio napesi mbote na oyo ngai molongani na ngai Gypsy Pembele napesi mpe mbote na Fallon Kuti napesi mbote na bandeko na ngai nyonso bakamarade na ngai nakozangisa te Dodo Kalayo Super Appétit Cédric Kande Rufus le beau garçon na kini soki natali na kini nazala bamasa na nga ve na nga Dadi Dagozo natali masa na nga Jarman nakozonga boye na mopanzi natali Moïse Bokungu Yannick Milo soki nake na poto nazomona ve na ngai Bonayoji tozongi lisusu kote mosusu namoni masa na ngai Lizobo Junior
nakopesa mbote susu na ba oyo ya ngai famille na ngai bandeko na ngai Anio Banza Merle Banza Junior Banza Naomi nakopesa mbote na Abigail Andi bino nyonso tu bandeko na ngai napesi bino nyonso tu mbote ngai bino ndeko yeyo tozolobela toujours mboka eza patrimoine na biso tokovanda tokokanga maboko te faut toloba soki eza koloba donc merci maman natondi yo boteni. Merci beaucoup Papa Junior pour l'invitation. Merci na baino so bakolanda émission na ngai donc merci vraiment pour na baton na bino et na pesimbote na ngai na Brigitte Talunga, Armel Attal, Adler Attal donc bambote belé place so bozali RTA Mokonza Casablanca, pourquoi pas Igo Masia et Sarah LFK Sarah Totila na pesimbote bambote belé et na pesimbote na Itumba Nicole depuis les États-Unis na pesimbote na Norbert Amis Monsieur Bio depuis le Canada et na sima ya caméra tozaki bongo na puissance SC donc bambo tebele pepo na yo pour na musala kitoko zo sala donc je vous aime bien, abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Sekele ya esengo nanga sekele ya libota nanga refrain ya loyembo nanga résumé ya mateya nanga tambola oyo ai nazobika na bolingwa nzambe nazobika na bolingwa nzambe pema nazopema eza bolingwa bongo makasi ya nzoto yo nzembo na ngai etango nyonso sekele ya